Comme on a Ephraim Lukuli. Au revoir. Grand-père n'a utilisé la combo Lukuli. Oh, les là, on est à combo. Donc, premièrement, ils ont un combo ACK. Il y a des choses. Si l'homme a une personnalité, il y a des gens qui papa na spirituel. Des niles. Talabiso bandiminayo. Ce qui est au bang attenza mbalo la te. Banga biso tabandiminayo. Bien sûr, banga mtamukiti mais respecter ta biso. Te zalaka place aux alliés. Tika maramanzambe tranquille. Pasteur vraiment aux ana conseil na kata boîte. Et pour nga ex mundiminayo vraiment. Na ebité so na kotambula na kini na nzela nini. Bienvenue à notre chaîne YouTube La Grande Découverte. Merci Pembo Tebele na balandinyo so ya La Grande Découverte au bazolanda biso partout dans le monde. Nga ya bino yeyo tibe molato mwana ba mama ya baleki na ebiki boze belé moya kotanga bambo tezate. En tout cas dans La Grande Découverte pas de bêtises. Dans La Grande Découverte ils akaba conseil, ils akaba actualité, ils akaba news ya bien. Donc tozalara toujours na marambo lengi. Yom tozana ndako, ozana voisin na yo, vous partagez katinda ya partager, à liker, à s'abonner vraiment à kozala jamais d'ici na La Grande Découverte. Nazo pesa bambote nanga na bato ebelo bazolanda biso lokola mama na Dej Molato bambote belé sikezwami yo na pesi Prince Molato mbote belé, sans oublier mon oncle Gianni Moïse à partir matin du bambo tebele. Sans plus tarder, nous avons invité Nangana Memel Bino Awa, Ezambala Liboso Aleka na chaîne Abisso La Grande Découverte. Ezambala Liboso Mezambala Soukate. Yemoko ako se présenter ako Sabino Azana ngana ebie. Skwezana Bino babona sika o bozlandaka biso nan ba ebiete. Sans plus tarder, bonjour. Ouais, bonjour maman Betty Molato. Autrement dit BM. BMs. Ok, papa Nabiso Efra. Papa Nabiso Efra ba liboso to yambo awa na chaîne Nabiso La Grande Découverte. Biso ba ya yo to yebio. Eza na bato mususu ba abonné mususu ba kotika lelo baza mposa ba yeba. Soko zanani osala kanini obimeli wapi. En tout cas, zala un peu en bref faut expliquer na bato bazolanda. Ouais, merci vraiment na yimoko tata Nzambe muto autorisé ke ngai na ya awa. Deuxièmement na kopesa merci na deuxièmement na kopesa Prince Molato mbote na benga mina kombo ya Ephraim Lukulu. Mais na magam o na salara eza surno o ngamo na mipesa te batuni ba mipesa ngai Efrador. Efrador wana eza surno na ngai partout. Na za mona limité. Na botamina limité, j'ai grandi à limité, c'est ça. Donc na za vraiment masolo ya développer ma tellement belé. Donc na senga ba abonné ni surtout ba s'abonner na minute oyo maram oyo eza mamuza très important. Puis na ko banda BM plus 243 92 95 77 16. Oza numéro na ngai soko ko za na ba question soko za na mituna mo buye nga wana ozo ngambala mako. Ba question eza yo mi yanuza ya ngai. Okay. Ma ba question eza yo mtozolanda biso ba réponse eza biso eza Efra. Efraï, moi na ba maman artiste et comédie donc aye na ma solo a préparer ma solo banda kala donc ils ont PC kanda ba faut les cas partager na baninga asosol sabatu mususu bazo ebate bazo tambolana donc bazo vandaka bongo bazo ebate papa si génie vraiment oyo yeli biso. Oui, si je on a yeli ah vraiment chokanga no makasi kotala ke en dehors ba domaine tout ça la oyo quand même tout ça bana Nzambe. Tout ça bana Nzambe toko wanga na doctrine na biso te tout ça bana Nzambe ko vana ko tala bwe eza ba oto benga ba papa ba komi komema biso na nzela mabe ba komema biso na nzela mabe tout ça réellement susuna ba pasteur oto ko ta bon ba frère pasteur baza vraiment batikali ya ko compter. OK ben ndo za bwe j'espère que oza maman oza na bana jamais place oyo zali bana bazali jamais ko sala bêtise devant bana yo. Ozala musika ya ba réserve quelque chose au mela quelque chose sanini mais olinga makamno bano ba mona ngote eza siko ba auto benga ba papa na biso milimo parce que papa biologique azali ba papa milimo parce que papa milimo ba jouer un rôle plus que ba papa biologique na biso. OK ba jouer un rôle mo très important parce que bango baza o biso to landaka baza ba idole na biso. OK
baza ba père spirituel na biso muto ba benga père spirituel aza mutu oyo faut atambola na lumière on a lingala ba benga lumière na lumière nyoso siko ba père spirituel na biso lelo bien na olobela ba faux pasteur bazali na olobela ba faux pasteur na olobela pe ba vrai pasteur OK na olobela ba vrai pasteur na olobela pe ba faux pasteur juste rare que mutu na mutu place azali asimba tata moi Bible na ye parce que na koloba on peut ka boete na ko beta pe tout na Bible parce que ande ba ko poto sala ka to ba tout mo boye ba mingi ba benga maka dimanche ke près non ko kende église a synonyme ko telo la te on comprend ko kende près ya synonyme ko telo la te yo pe ne venu be gosse so banga kan zambo ko tara lola OK ngani za boye na ko beta déjà so ba a 2 mois 3 mois on pose que église silanga déjà pourquoi pour ce qui est l'église c'est là est-ce que pasteur to ke l'église to kutana ba on a ba boîte est-ce qu'on a ke l'église ni babi ne juger point et en plus babi prier sans cesse siko poso babi prier sans siko poso ke l'église et si lona ndenge nini papa zala bible moko lobi ni prier sans cesse atana nda on a ko faire appel bando prier on reprend nakati ata mutuka anzambe zolo kum eloko nzamba zelaka pa na biso ba krater za ranini juste un renoncement adoration quoi adorer kaisini église ya lié auto que na toi adorer nzambe parce que lié to que na toi adorer nzambe ba te bele ba bebisi yango ba bebisi yango makasi église comme église no premièrement comme ya polémique deux pasteurs ba yoka na raté mais avenir moko ba jeton ce qu'on a na église prononce pona comme pe oboa ki la jeton dernièrement tu komona ba deux pasteurs ba tu ko samba awa pasteur na biso moko ya ACK moko soki ya voici l'omboy donc ba comité na niveau tribunal vraiment sosoli sabiso no malam to comprendre penza loko yepena na makambo ngo penza to ebite za signe ya temps de la fin to eza ba oela mbongo to eza ba oela banzimi to eza ni yo penzo za artiste comédie mais lolo oyeli biso na makambo ba pasteur lolo ko tient place de l'onté qui artiste na place na zala raté oui sanga veut mater que moi na nzambe na attaquer na lobela ba vérité j'espère que la minute so ba te belé il est majorité au bako ça d'accord nanga et ça il est majorité bako boya mais juste sa vérité tellement que biso ba africain to ko ka vérité te ça juste pour non le ba vérité lelo de bien oboti bana bazate ka po ke basa oyo lingi on comprend oboti bana bazate o basa oyo lingi comme on eza beti molato moi na peut-être ko bima pe na kombarit mais comme mboke ko za peut-être kingani bino tu botamola na kombo na mais ko sala la kombo eza différent menga na bito botaka bana meto botaka mutema so yongo na nga pesa yo yongo na nga pesa yo parce que loko bango ba olela on eza kombo donc premièrement les ont kombo ACK yongo na yeso ngai ni kombo na ngeza Ephraim Lukuli on reprend grand-père na nga utilisé na komba Lukuli OK bande kona pe basala ba komba Lukuli basala ba kombo susu mais ce que mutu na mutu na ndenga zokolela asalela kombo na ndenge na ye mukuna aboti voici l'homme. Voici l'homme aza clair azoloba wana za papa na mulimu. On comprend. Parce que likune ko kota ndenge nini. Mutu na mutu a comprendre vision onzamba tinda ye. Songo tangi na Matthieu chapitre 24. Chapitre 24 verset 5. OK. Mutu na mutu azana lolengi onzamba tindela atinda na marque ne o akoyela na ngozisa mokili. Ongozo mona ke le lelo ko so pesa papa na biso. OK, respect premièrement no pop basa basala nzambi. Oui, faut na respecter place azali. Et ça juste te lo baka vérité. Na yepo na ko manquer mutute, na yepo na ofinga mutute parce que na yebi mibeko ezali. OK, na azlo ba juste sa vérité. Voici l'homme ayemo ka personnalité azoyeba ke muku na sa papa na spirituel. OK. Sko tozoyeba te mutema mabe ezoko ta place ni entre mukuna na voici l'homme. Côté là ni voici l'homme. Bien sûr azo servir nzambe na asa nzambe na dignité no surtout. Parce que mukuna e comme na niveau ni amema mwana na ye ya mulimu. Mwana na mulimu tina niveau ya ba parquet ba ko samba bande mobwe. Et ça pour peut-être que biso ba oyo to tikali bandimi. Tolo banini. Yo mundimi ya ACK bandalunga. Nga mundimi ACK commune kini so ba kumuso nini. Soto kutana nza société ba no boum. Parce que entre deux parents ba obune ce que biso bana to zandeni. Vraiment wana eza opinion na yendenga zo sentir qu'il faut aleka aloba
na la grande découverte totiaka moto nyonso à l'aise totiaka moto nyonso aza libre sauf ke kofinga. Vraiment merci ke na biso likolo kande ozokende na biso wana. Moni nasepelaka na chaîne yo parce que avant naya nalanda yango tellement eza chaîne moko eza bien éduquée. En plus donc namona bapropos ya mabe ezalaka te mais okolimbisa ngai na ofinga te na oloba juste ezaka vérité. Omoni lelo basala nzambe babebi mama petit na otangelo na Matthieu chapitre 7 verset 15. Matthieu chapitre 7 verset 16 15. Matthieu chapitre 7 verset 15. Bozo ba Bible prince zo Bible. Mutunya surtout asimba Bible na ye et ozala mieux. Amen. Mais beaucoup tu ne vas que ça comment que yo sim Bible aussi Bible aussi téléphone. Yo kama. Parce que moi je comment la technologie. Amen. Moi je comment on a technologie. Alléluia. Technologie na ngana mema on ndenga mabeti ba ndiko na. Tu vas que tu otanga na Matthieu chapitre 7 verset 15. Photos à la claire. Tout bon arbre porte les bons fruits, mais les mauvais arbres portent les mauvais fruits. Vraiment. Babi, ce que l'on nzeta paipai au buka. Paipai. Oloni nzeta mango buka nini? Nzeta manga. On a nini na pesi verset wana. Mais le lo ezala basala nzambe bakoma mema biso na nzela mabe. Basala nzambe bakomo beta banzembo ya mukili. Basala nzambe bakomo kota ba boîte. Dernièrement na otenga koma musala nzambe te dernièrement na otovanda na musala nzambe na boîte moboy. Na kota nga pe boîte te pona ko la boîte na moi marketing bani. Mais banda na ngokala te papa. Mwani yeleja oke ba monaka. Na yoka alisolo. Na yoka kana yoka mais onga moko na mona boy. Place on a zala qui laisse pour cela que meminga na ko panza nyoso tu yango. Donc omona non mais oyo monyo ande sali openza ki koyoka na yoka na ngai. Komona na mona musika. Na nga Moscow na dadi. Na dadi azala ba pete awa. Oyo zo avese kebe. Te, mon ngai sok bakobo mapo na vérité babo mapo na vérité na ngai. OK. Loba ya. Obi ke si le loba te bel balinga ve na ngati. Balinga fe nga tamukete parce que fait après ça ba vérité ba te bele ba nyungela kai pasteur John. OK. Pasteur John exa repesa ba vérité na ye ba te bele balinga kai te ce que to bomba mabengo ti wapi to bomba mabengo ti wapi faut te dénoncer ma bé place au ma beza moi soko sa vie privée na yo sa vie privée no metika ko tsanzambe na makati na makambo ya vie privée na yo. Dernièrement na oto vana boy na commandé moko na ngai taka ba moyi mikolo ndeza na Afrique boy na mona pe via koti parce que via tanga koti via batemle ba neo mo boy wana pasteur ko amuna mboko ya RDC ya amuna mboko akoti avant la pile ba ndengini wana ba kwemo boy il ba te ba kota ka deja wana ba yebi ke to saka nayi ngato na koti wana habité yo bombama ezala faux ayeba ngate mais les sacelles les arcs na peseka bonjour papa. OK parce que basele biso tu papa sta biso to koma benga ba papa na ke moi liboso bonjour na kuti papa na mulanga maito na pétage to benga on pété bon te Thomas ko place na pétage bako bouleke na tanga komba papa na Denis Lesté papa Denis habite za libre ya royeba pétage ezozo mutu nyonso eza ya auction aza libre te boti ko autoriser li kama makamasa me boti ko tia libre babine libre te na kosonga epa na ye ne je point mais bible imo ko so pesa biso ezo pesa bible bible ni azana bible asa grand livre e likiba livre nyonso tout parce que bible asa mbeli ya minu mibale asa côté moko vrai côté moko faux on comprend mais bible bango ne baza la mi côté vrai on comprend baza la mi côté vrai baza la côté te côté faux na continuer le solo na nga ya dadi wana parce que dadi tanga moni ngai a comprendre oka bana nga nyonso tout ndenge bazalaka kaka dimanche habité moni dimanche faut na telle vraiment volonté na côté vraiment boye obi na côté na première kit
tonga vraiment ya tonga premier qui tinga vraiment na ye wana vraiment boye dada banda ko pete ifanjo oka ba prier ma bona sekuna rekeke oba tu baso alléluia wala ina basanta bala osatike obi bino bazela bokwea na milimu ngakwea bokwea na milimu makasi ngakwea me batindika pe musupe batindika wala batindika te ya kuna bango basa koto rekeke Menga Mosco. Buka na papa. Lakini mwa papa na ngamo bwina tse yone longe. Aske ona mona ki wana. Na ona yo mona. Esa ndenge moko toni. Vraiment. Na bite. Na sono examen de conscience na tala ndenge moko bwana. Pa abani wasimi sko Bible wana. Moni soke bando tero bwe jesa ya kalelo. Obi nanga moko na ba chaîne de peuple péri par faute de connaissance. Yo kaba kambo frère maeli biso. Méchant. Obi do ba chair de poulet biminga nabi ngani na zabwe lola lufelu na izala wapi pour vérité na mulili e mona na te po nanga ndona kwa mutu mona kwa na katikati na kwa na katikati asisi vraiment tonga sisko prédication ba ndemo buyi bo frandi merci da bo frandi mabe nabi obi ke ba mbongo na biso to kema na ba moyo n'y a pas ce qui a tapé na bofeli na obike ekina na baba siko parla ngolo bani ko to franc to temi pela ko to franc na do to pesa na biso penza te po bambongo ngwana tozo pesa wana eza ko tozo bwaka tolo na likolo mabanga soki na soko pesa te c'est que na konane nzambe na nganga moko pe na sa parmi bato batia bato ne berere ko pesa eza mabilité babi na ndaka nzambe bayaka maboko pamba te OK ce que ya mabe ko mandenge nini mère na ngai ya mabe koma bakoma ko yibisa biso bandimi OK mwana maya zo tambula ne wa teki mai na ye ba o mususu ba sali ba misala na bango asimbongo wana pona esunga musala nzambe mena musala nzambe ngone ezokutsa biso na bango na babwati biso na bango ngana kati pe mbongo misisa bwaki ngai pa kati mo misisa bwaki vraiment comment vivra polémique rano 1+1 yeso tsebo yepe fotiabu bango ko ba komo le kabiso na babezi vraiment babito lo bapoto se défouler Ephraim azana ba problème ebele ayaki concernant ba pasteur donc denga lobi na biso boye à se défouler et ça conseil entre moko na moko te ba place ni to chalikolo babiso koloni ngu balikolo mabanga ekobote lokote sokoloni lilala okobuka lilala merci beaucoup na ba éclaircissement wana Matthieu chapitre 7 verset 15 vraiment Matthieu la place on a besoin ba mutaloni manga akobuka manga mutaloni manga jamais azela pai impossible OK na so kitina 17 ezo banini mbuma mabe faut ko 4 muni nzete mabe so ka makenzi nzete so botelo ba ba mbuma mabe mais ko ka sonité zwa lichette kata. Vraiment merci beaucoup na papa na biso Ephraim koyoka sonité kata Ephraim merci beaucoup na éclaircissement pesi biso papa na biso Ephraim na mona ki obuja ki muke pasteur na biso pétage tozonga nano tozonga no mama sima muke ota pasteur na biso Denis papa na biso Denis parlant ngolo banini est-ce que pona ngolo ba kota musique na ye to ngolo ba lobana moi na kota vie privée na profondeur ezati ngana ebile na kombo ya pasteur Denis prophète Denis na ebiete en dehors ma musique mais poni na lobi nazonga na poya Denis omoni Denis akomi mama nzambe mo buye na mwa mulili mo buye wana kandenga sali pétage na yango bimo lili to Denis a clair mais pona sali non makambu no même pas ya pétage est-ce que pasteur wa benga musala nzambe est-ce que cause bimisa ba rima ya bongo kufinga baninga ne basala nzambe kolobela baninga ne basala nzambe OK en plus côté la Denis asa musala nzambe na RDC to bona banga ye OK Denis na Zondo TV na ba 2005 ba 2000 kombe Denis na banga kaiti OK asala ki muton nzamba bana ko sala kati na ye OK est-ce que ayibite so muto koti prison abimi est-ce que na barate nyonso tikala ka kuna to ndambo ezanga katonini OK
Denis Les a commis ko fingisa ba pasteur congolais ko fingisa ba pasteur congolais man niveau moyo sakanati. Denis a commis na niveau ya ko sala clip. Na kati ya clip wana zo asali. Batabatay na nga bazate. Nga na kote na ba fier batay yana 3 fois 4 fois. Ya onde sio. Esunga parce que za mosala nzambe aza père spirituel na ngai. Aza père spirituel na ngai Denis Les aza père spirituel na ngai. Parce que biso ba oyo tu bako semene be église na ye. Obi ba to komo tia biso ba misapi bo to komo yo kasoni. Soki bandime bele ba bango yese vérité. Ngai na yeko yese vérité papa ofingisi biso. Papa ofingisi biso. Parce que ça to temo na tele temo ndima Denis Les. Temo ndima boy. Te pasteur bango comme pasteur ba hip hop. Pasteur comme ndima pasteur comme ndima tia comme neti honorable. Siko ozaka kuna to longo déjà. Naza bana na yesa kyoni na saliso 3 mois na ki église té. Ezo kena dia na rythme yo que normalement église ici là nga déjà. Nicolas pétage. Pété. Era succès baro. C'est Obi soka c'est là qui fait ma petit frère ya ngai nga na yo no yesi. OK. Nga ba yesi maman boy. Ingezala mais obi mais concert exact ça beta martyr pour na no lobini baba yinda ya ni martyr ya bi martyr te abeta na ba abeta na boîte mon na villa ozala te po bandimi msupe ba ozala alobini ni abeta concert abeta na villa boîte de nuit mon ya pete ngana baki na passer que okobi msekeso azobeta na église abeta na boîte en plus na mnona bi azane clair na o azo sala OK. Ce qui a bête na boîte et c'est un peu fou na kendi. Donc de tolo ba boye ko. Pesa n'était so sera beau frère. Pétage abiso ko lembi ko bino na mutu. Na makolo. OK na makolo. Ce ko lembi abi ebi na ma partout. Ebi ce ko bini ko to na nzoto to lembi na yo. Kenya na mutu ebi jikuma na betele tu na kapela me. Ba DJ ba yo kana soute. Pété wala ba tshaka bui. Na tu ba mi seleke te nyoni. Mituka abui. Sko basi ba kena wa ninga rabui. Pet poema bi basi ba bino ngo na ninga bui. Biso ba ya to bino ninga mutu asa ndere. On reprend. Pétage. Donc abomikin. OK, to keni wapi. OK. Après ana 4 titres nzembo na ye. Seko linga ke kaka azolandela makamne nyoso baba. Ayembeli abeda chou. Seko papa na biso frère mais yo bioza ki mondimi ya Denis Les pour le moment zo kende te bon pour la concert azobeta na boîte mon na villa lobi nini sali ondeni. Concert en fonga na yeba. Ezala concert. Ya nini na obeta en église na terre. Na boîte, obeta na boîte na villa. Pas na 4 titres ya pi 4 titres ya nzembo ya pétage kakao. Mère. Azape na bateau akosana bango ba featuring na kana pétage oyo. Lobi nini pona dio soala e. Denisa bin sa mokili. Finalement tokomokoma deya na suka nzamba sunga biso. C'est que zo salo pas. Azong satam abo matamu kinata lelo. Imaginez pasteur azo composer ba featuring. Pasteur azo composer abeta na boîte. En plus pasteur a na 4 titres. Azana IGF. Azana ayembeli abeda shunzembo. Azana ana 4 titres na ye na pétage. OK. Pétage, IGF, abeda shu na chipa mo boya apena ba moyen na ye ayembeli nzembo. Et pourtant peke bandeko na bino ba journaliste ba tourner keso olongwe na makambu ya nzambe okomo yembela pena bato alobi sagesse à Salomon. Na obi na subi matana vande ma Bible parce que na bote na famille chrétienne. Ande ko za mondimine na za na kati famille chrétienne. Na lukina zo connaissance sa sagesse à Salomon. Na tiko lo mona te. O place lo baki azo sala musique na ye. Na boîte wane ko winde. Pétage na kati ya boîte. Wala siko ba omela ba veto ba omela ba whisky to ba bière. Azala nde clair. Azala nde clair. Na ngongoni. Moni singi. Azala singi pa azala lokola ye. Abono servi nzambe. Amoni kaka.
alongwe na ye conseil na nyonso Denilis pasteur Denilis azosala asali single eza na 4 titres asali musique pétage azana ba danseuse robina na bango azana ba musicien o azosala na bango single ba musicien profane pe azana concert kalate azobeta na ville na boîte mo na ville pona yo etant que ex mondimi na e conseil nini ozopesa ye soka kotikala na ngambo moko ou soit ndenga za makolonio selon yo eloni yo ngolo banae wana disco ke comme wana émission ke comme lae parce que papa nanga Denilis tala biso bandimi na yo soki obanga ta nzamba lola te banga biso ta bandimi na yo bien sûr banga mtamukiti mais respecter ta biso bato tozwa tubanda kuya totia ta basa totia le basa totia la banzambe basa franc place ni komo mema biso place ni yo komo mema biso papa zala clair vie za yo soko ko préféré otikala na maramazambe ezala bien ceux qui peut préférer au côté place de jeu bando kende wana papa ko yoka sonite zalaka place ozali tika maramazambe tranquille tika maramazambe tranquille en plus papa na komo yoko osana 4 singles ba ozo composer ba nzembo ba IGF ba beda chou ba nenga tout ba pété ba nenga tout en plus osana concert na kata boîte pasteur vraiment osana concert na kata boîte pasteur vraiment osana concert na kata boîte en plus na kata clip na yo wana vraiment ntala ba niveau ba ndimi oyo bengisi na kata clip na yo ah papa tout ça vraiment déci na nyonso tout wana vraiment tout ça vraiment déci pour nga vraiment ex mundimi na yo pour nga ex mundimi na yo vraiment na ebité so na kotambola na kini na nzela nini po e comment ça nga pété ka nemo ka ozoloba pété wana vraiment pété pétage ye moko zo le sonité mais mon dimine alobi azo ka soni alati soni ya pasteur Denilis alobi tikala na ngambo moko papa na biso Denilis on a lilo ngolo bani mère moni eloko ngana lo balilo avec l'état bo pesa nga raison moni aozonga kana ba média congolais akoloba ke asala kinga ako changer susuma loba mon amito ba ile peut-être mutumara lobby nango ba ko ile 2 personnes 3 personnes akoza chimie akupanza na buye eza ba dossier ko ya ba dossier ko ya nani to ko te dossier mo be ile kana minuto actualité ça nasi ya kuluna au police beta ki lisasi on comprend moni na dossier wana ela sanike soda se défendre kanaye on comprend a défendre a beau danger mo commune parce que loko onini ofi wana alingaki aluba place wana pareillement. Il fallait pas à côté la copie, il fallait pas à connaître que faire la juste non. Au séminaire, nazamwa aske fiango azamwa azafa marié, toi azafa marié ti. C'est ça le problème. Et aba film sous sera continuer au tu écoute ni la ma fou. On reprend. Maintenant na habite biso to ko la moi ça c'est là qui moi sous avec moi ça valeur. Tant que moi moi si au banga yo moko non. Te eh moi zona simbie boye na hote. Ate ba sera message babang sala ba sungati. Basera message ola ta chipem le babang sa ba sungati ata ba musulman babang sa ba sungati makambo chanza bango ko tunde suna longola suna ba passer sona teba sona moni ba musulman balata ba blona ba mso zatina se ba bwana miste balata blona ba tina se sko ba masa ba blona mso suka ba wani mom OK ba mamelo wala tu bazanga solote OK basi ba perdre valeur concernant ko pesa ba ndoko na basi bosonga no culture africaine biso no ndenge zalaka nanu même si ba blanc ba banga biso ba noir ba blanc ba banga biso ba noir parce que to za race mobwe to soka ba race nyonso touté moni pona biso ba noir poto songa bien photo songa la culture na biso soto songa la culture na biso ba noir take ba bantu to za ba réserve makasi ngai na kona batu o technologie non technologie eza mabete mais to perdre doctrine na bisoté to perdre place to utati so to comprendre place to uta to sala mambele quel que soit politique quel que soit musique quel que soit manzambe quel que soit tout to sala toujours na ba réserve
Vraiment, merci mingi na éclaircissement na biso au PC biso Ephraim. Toza na banalise, hein, tolongo dana mamba ba pasteur, tozo sala émission moko analyse générale. Nande kona biso Ephraim po mope aza artiste comédie. Ye mope er moto opposé ba question concernant carrière nae. Papa na biso to tu komona Jérémy. Nayebi ko bi Jérémy, o c'est la biso ba gaga o sexa biso. Na Jérémy, nayebi fe na Jérémy. Nayebi très bien. Mais reste à cause de la hier, à cause de la peine à moi, difficulté, moi, peine difficilement pour reconnaître que Ephraim. Attends, moi, Bakalamé, na yebi vie na ngai. Na yebi vie na ngai. Asa vieux pe, asa na actualité na minute yo. Aso c'est la carrière na ye très bien. Aso mérité, bah bravo vraiment. Merci beaucoup. Bambo Tebele, Jérémy place aux Ali. Conseil européen, ça concernant le Cambodge Komeli, Jérémy na Belleville. Tout comme on a Jérémy abandonné au travail par Belleville. Jérémy abandonné au travail par Belleville. Bazaki peut bien, bazaki peut à bon terme. Et Mikolo na réseaux sociaux bimike. Babé bani bavo j'ai bimi mutabimi si bavo joignez à présent na biso yenga. Donc pour le moment tozoloba bango mi balena Jérémy na Belleville baza ya kobiba na pona yo etant ki ba congolais biso nous toza makila moko ezo salonde boko mi ko banga ko solo entre bino na bino po e komi kaka o boye o leka boye pour le moment pour loba na pona Jérémy mais ngai amo bina pesa ba yini na ngai merci parce que sa formation au mutu na mutu azwa parce que ngai nde ba apprendre kanga grammatique ko finga mutute ko critiquer mutute zwa mutu na ndenge o azali neno tuzwa ina ni mais ce que conseil nga na kopesa na vieux nga Jérémy eza mama musala quel que soit ta problème mo bezala ki fallait pas comme na ba niveau wana faut tous a rappeler ba secret mo bo ezala privé to ba quel que soit toute sa famille mère et comment ça se passe ce biso na biso to linganité est-ce que Camerounais o linga biso est-ce que Brazzaville o linga biso par exemple na est nezana pas so bande na biso bana est bazoyo kawana est-ce que biso ne to za na capitale est-ce que to bete maboko na événement le kana est kuna jamais parce que ça bande ko na biso fo et ça la biso passe et ça biso passe quelque moni mais faut ça la très vigilant dans le domaine même si oyoza mon il y a déjà oya aluka ata yosela mabete aluka pelisa moto po yo comme na tort mutu ana so raison mais babo ça te que mutu sala na raison OK un mot bwe fe na ngajema ko za nepi na raison na ye un super ser na ngapa ko za pi na raison na ye parce que intermédiaire aya ki wana tamakam vraiment en tout cas ils ça face vraiment to lingana tozo kende wapi tala liwande comme na porte to lingana tozo kende wapi et comme batu mibale so bazo sola basi na basi comme ba comme ba lesbienne mibali ba PD pourquoi pas nous les Congolais pour na nini kaka biso ba Congolais makambo toyoka yango kapa ba Congolais to comme na biso na suka émission na biso eza bien opesa biso programme na yo ozo répéter wapi pour le moment ozo travailler na groupe nini osali ya yo moko opesa biso ka ba détail nyonso po bala simande to merci na profiter na passer moi message na moi dédicace na ngai na ba oyanga famille na ba oyanga ba camarades na ba oyanga ba fans partout dans le monde. Oui, na passé mbote na maman sociale Oza de préparer na pesi mbote na carte waiwai na pesi mbote na Josué Mavongo depuis Turquie na pesi mbote na parfaite depuis na IEC kiosque 1 sans oublier famille na moko lokolé sans oublier sous cordon focus président actuel na carte IEC na pesi mbote na ministre na Kamunga Titenge Adrien mairie ceux qui ne comprennent le lot façon tozo kende les autres ça peut moi pasteur aliwa pe ndeko mokota na monde na biso oyo to komo kufa pamba parce que tozo lingana na mbebo mena mitema te mutobo mayo auta STT auta nord te auta cité azano ka bozalani centrale na ko bareo après tozo solo la ki tozo lingana kena linga kae mais na kati wana zotia mutema mabe ezana côté même si ya bandeko na biso selon un grammatique tout ça partout na ba domaine surtout ndeko na za ndeko na yo tant que bo sala na e boulot moko considérer tant que ndeko na yo
parce que kobongana ye akobosa na yo te. OK, tolongola mitema mabe na domaine nyonso tout tia bolingo mingi eza bolingo. Côté akozonga pe moi sima ba pasteur bote ya biso liloba nzambe bolakisa biso ndenge nini arriva nzambe ko ya bolakisa biso porte lola ndenge nini kozalela bolak bino boza ba père spirituel na biso botambusa biso na limima nyonso tout. En plus na koloba lisusu na nyonso tout pona kosala synthèse ya nyonso tout donc tous à la ini et rozala peu bien makasi vraiment meilleur. Programme à groupe répéter non papa il y a groupe pour nous à la claire nous avons un groupe non côté parce que nous avons une concentration spirituelle on a concentré na mitu bato bele ba mitu na question tout le monde est quand la mort bimela pazala na ni boina boy oui nazala qui premièrement nazala qui formé na groupe évangéliste et papaye na formé na papaye na groupe évangéliste ya ba Marie-Hélène to ba maman ba kei biso toyé on a appris qu'on travaillait dans le groupe évangéliste, qu'on travaillait. C'est un mois bâtiment boy. Na écoute na vient dans la star parce que ça n'a pas ces mots-là. Ah petit na on a talent. On appelle ah na mon amarambuza pas na ya tout travailler na village de star. Na lemba kuna tout travail film vrai amour. Na kati na film vrai amour na zala rapé à terre principal na kati vrai amour wana. Ko talara boy yo mo bika mona biso mo banzonzi ka ndenge zalaka boye na ye na mitso na zalaki na groupe ya vena nga auto tika biso Chico Pululo tazo gérer groupe wana za mwasi na ye mama koko bikotele na zalaki wana tovani wana kane zalaka na mitso non mvuma non eza vraiment performance te nazo constater na maram na ndenge na ngamuro mais ceux qui ba bengo quelque part que ça exemple na groupe mobo ça no libre ça même banzonting baza bango tout baza bandeko baza ba mama baza ba papa baza ba yaya soka a préférer benga ngai point na hotsa mutema mabe pesa biso ka numéro de téléphone pour le numéro de téléphone et cause à la pri en dehors ya groupe cause appelle en dehors parce que maramba ko le baiser beli metala oza etando ça par rapport à temps ba conseil nous surtout muto to ko na besoin conseil parce que tout ça pour nous éduquer masse et ça te que pour to baby sa masse plus 243 82 95 70 76 plus 243 82 95 70 76 vraiment ça dépend na telemia muta senga pe na zala bu moi propre boy eza Ibrahim Diallo on a bière de liste na ngai on a direction Louvain numéro 56 Pitchen pinakati wana sans oublier le sous collègue na ngai ya Jido Genovi voilà so asimbi okwemba la moko dikiteni masanga tu kufe la père mais qu'on laisse toujours talaka na kufela papa te mena leka bato ba kufela ba papa na mtema passe parce que na mona bato bazo ba ofele na banzela boye mais so conseil quand tu so sumungu sungata bana wana na place pesa ba pasteur Boki conseil na place au pesa selo Ibrahim na place au pesa pasteur pesa ba Ferlin moi lipa wana moi ça qui est classe moi kae vraiment azanga te ko sambela pona yo akozanga te ko remercier pour nzamba pambola osusu en tout cas ce bon mona suki kolinga makasi boeza maman na déjà parti aux États-Unis inde mtazo kolisanga suki makasi boyo mona suki zo sala ka boye maman na déjà pona zaki na kovo atindelinga produit mona cheka boemba mo suki koli en tout cas ba mbote belé na bananga baza partout dans le monde ba maman belé bazolandanga tanzo ba ya mimi ba